abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh. Voilà, merci Nabato Touba Robeta Libakou ya Rolanda Bisso dans la voix du peuple. Un grand merci surtout na abonnés na Bisso fidèles, abonnés va continuer couper sa Bisso confiance et ça la Bisso énormément bien mais tout au long de cette émission on a vraiment besoin ya ba remarque ba reproche na bino ya musala ke to me ka ko bongsa musala ni na annoncé ki bino lelo na rozala bon la ken piana pito pas les magizembe avec to me ka solo la tout aux actualités. Un grand merci déjà à Kokolo ma lumière d'Allemagne sans oublier à mon ami Megramangwana les banquiers puis aussi à Dada Olongo na Suisse pour na benga raé mama social. Merci aussi à Muchiri Bara chambre des monnaies. Merci à toi, merci aussi une équipe technique Mobimba ya la voix du peuple. Merci à Gilles Vazolando derrière la caméra. N'habitez sur au fond la biso. Naza bongo la ken piana pito pale. Ken piana. Bonne santé. Ouais, bonjour d'abord. Bonjour na pasteur Nyon surtout, prophète Emmanuel Dodi, prophète Moïse Kabodi. Maman si Desi Mampata na pesi bambote en tout cas na pesi mbote belé lisusu na Vincent na chaîne Mobimba la voix du peuple en tout cas merci na yo pekerit ndengo yambangai donc voilà, je pense que tu as vraiment tout aux actualités qui n'ont pas plutôt parlé. Bon, il va s'envoyer film na film plutôt parler. Ouais, film na film ça va, tout ça évolue très bien. Marambuto zo kende pepele donc batutu baza bien. Marambuto kende très bien. Kende malamu. Très bien. Voilà, mais n'habitez na tout le monde récemment parmi ba confrères na yo, on a vu sur Franck Stemai, na Mikilia Poto déjà bien impressionné en tant que collègue na yo. Non, on est à l'isolo comme moi. Franck Stemai a parmi les journalistes à Minen et Amboga Nabiso. Et ça, première fois, il y a Franck qui a aucun des pototés. Ngana Franck, tu as na poto, tu as na France, yo yebi na 2020, tu as na France. Tu longwa qui France, ça va ma sola ba corona. Donc il y a que deuxième fois. D'abiso déjà, ma sola talinet visa à poto. Et ça m'a rembouillé aucun moitié parce que tout ça déjà na crédibilité makasi donc il faut que ba bon séjour na place azali na bi ke akera tour ndenge zalaka donc biso déjà maramba ba visa côté wana déjà moi crédibilité za makasi moi crédibilité zali mais na habité ken piana récemment tout mona mon mbutu entre yo na bato Koffi Olomide errement to moni koto Kishinzora to moni pe koto ken piana et le roi et tout ça la moins bien entre bata Koffi na fallait pour parler Koffi Olomide papa na mwana mais comment on a bino bateau bo soutenir bango ko yana ba guerre mort où ils ont créé marambo belé tout ça la peut bien réaction à Kishinzora déjà. OK, merci d'abord ko kende na question na oti na sukate naza na problème atana mutu moko Koffi te premièrement na ko informer yo na solo la kana ba musicien Koffi nyon surtout très bien. Na solo la kana vie rambo ye moko koloke c'est très bien. Na solo na ba merveille rambo ba edi sindi leker batu nyos ba omba wana batu nyos surtout to solo na bango. Siko Kishinzora za parmi ba flatteur. Oh question ya yebi ke alinga bimisa yo ata yo boso ka alinga bimiso mbongo. Ako ça la guerre na n'importe quel mutu oh peut-être bo kanate. Donc ana osenga Kishinzora mingi ce qui a ça la guerre dans une batafali, à ça la guerre soit na ba ve na soit no liaki. Na ba tenga pe na ba latisa nga pe na identité ya mutu moko baza engagé na mouvement fali, mutu moko azwa salaire na mouvement fali, tandis que nga ba na ko ba nini poto Kishinzora zo luka kotsa nga vraiment nga na ko kota na ba poto wana te parce que eza poto ya flatterie. Nga na ko flatter jamais fali, na ya na finga Koffi pona sepelisa fali. Mais non ngana Koffi to a problème moko te en plus na mona ka problème moko te zalaka entre Koffi Olomide na mwana efali soki baza na problème na bango soki pena bana ba problème ke fali na Koffi ba yo kanate et ça pas problème mo zo concerner ngate et ça pas problème pena zo concerner ngate parce que
jour où fallait ça la relation na ena Kofi na nga na zalate si Kofi a fula fallait comme ça fallait na ba dimension to ebi fallait za nango lelo nga na zala na ngate biso to soutenir fallait pour par azali mwana ya Kofi mwana a uti pas Kofi a pesi makam donc Kofi a zana te papa ya fallait pour donc Kofi place ça a mérité beaucoup de respect on se comprend parce que lelo nyoso fallait azo sala c'est Kofi Olomide donc nga na loba to meka ko pesa raviana moi respect eromi bengo lobi yo za mutu ya fali pupa yo kopera bien na fali pupa tandis que fali moko na sala émission te ya kofinga vie na ye nano to mona place Kofi fali azo clasher les Kofi te donc ngana ko lala te na ye na lai na lamuki na ye na finga ra Kofi pona sepelisa fali après lobby lisusu na ya na leka na émission na senga lisusu Kofi ba pardon. En tout cas, pardon, on a des naboyango. Donc, qui s'y njoo ande azoluka moi $200, $300, moi 500 bakabele. Ngana ok la $200, $500 te. On se comprend pas. Donc ngana ok la $200, $500 te pour na flatter fali. En plus, depuis na eba na fali na ojire nzamba mona nga likolo. Fali na kotsa liboko ne na poste ya kabela ngata $400. Parce que atana fingi Kofi 1000 fois na limite le fali acha liboko ne na poche akabela nga $500 pour na fingi le Kofi. Le problème en ezali nalinga ko te suma kambo ate nalinga buzo ba wana te parce que fali pour pas bloquer nga ba série mo boyenga na chrétien Kofi na makambo o fallait na chrétien Kofi ala taka bilamba mo boye batu ba critiquer na internet que Kofi ala te bilamba basi ngaya na koti makambo ngo pona fallait mona que non ken yo fallait qui pas au toucher yo fallait o appuyer pour tout Kofi donc fallait se payer na ngota bloquer nga na téléphone tilelo donc nga na préféré na garder la relation na nga ya bien na Kofi parce que Kofi a parmi ba vie oyo soki na pese bonjour a répondre nga na bonjour on se comprend pas yo ngwe sabso ke lelo yo na Kofi Olomide bwana en bon mais tozana vient na problème ya nini via za muto yo asansa baleki nyonso asoka biso nyonso to baleki naye donc kisi ndio ania créer na conflit na Kofi ya makasi ya misu makasi ndo kisi ndio na boy na ngana afinga na Kofi tikasi nda ofinga na Kofi ba Kofi kopesa no kisi ndio mbongo te ponga na ofinga na yote ozo papa mais ko kisi ndio bakoloba ke Kofi Olomide a fait l'erreur grave ya robimisa fali popa ça l'erreur grave ya robimisa fali ndeli donc so ya lobi Kofi a sala erreur grave ya robimisa fali ça va dire le lote muto luka ba kabela eti aluka ba yo kansi Kofi ti afandaka wana vraiment okansi Kofi ayebaka nombre ya ba musiciens baleka quartier la tête webi souci o Kofi azalaka nango era raisonner Sam Titu pena boenda sila Jordan pena o pena degré na fulaka asila pena ka boy weba souci esalaka Kofi a raisonnaka Gibson ndenge ke Gibson atache liba quelque part batu ba obi ne sala Kofi mutema passe webi ndenge Kofi ayeba akanda ndenge burompela o aza binisa batu bakaza zo yemba danger soki a raisonner burompela webi ndenge sala ke mutema passe ke ba burompela na vraiment ti lelo pena mambo si webi ndenge sala Kofi mutema passe siko kisi ndio azolo ba Kofi asala erreur donc pona vient ndio il fallait qu'il pas Kofi abimisa mutu moko malonga na quartier la tête. On se comprend donc il faut que la mayele na ba questions se poser par ce que na nga intimité tout son on dit maternité je fais butu kono lo ba tour toi sala ba aller retour ya Kinshasa kozonga rapporter za radio quoi. Kosala aller retour ya Gibson et ça va musala soit à komboli ba prince ya ba poto kuna soit à sokoli ba sana restaurant moko poto kuna moi salaire ba fouté wana ya musique tandeni Gibson a pété la place ni single ni Gibson a bimisi single ni Gibson a bimisi akoza la place commercial asomba bilamba na poto ateka soit na Angola bino ba mona ra AR muto sala fo bitu na mbonga biazo wapi donc kokota na ba niveau wana te parce que Gibson bongo burompela po otanga pe comme burompela aza déjà na famille moko déjà ya bio yebi ke to kokota lisolo te famille oyo lelo to kobeta lisolo te akozanga mbongo billet akozanga ndaku te lelo ba burompela nzamba apesi bango grâce donc na minute oyo burompela akozanga ndaku malonga te akozanga kaka malonga te donc wana eza lisolo ya chance na vie
mais soki tobita ke na ndenge bon pela ça Mirage aussi Mirage aza mutu no ba lokota mbongo na balabala lokota succès ka ya kolokota ba valeur na ngote soki ayeba pena valeur ya succès azwaki na premier album ndele lo Mirage a danger mais ça ne garçon mo boye ba tekele ka nzemba côté studio succès ya loenge parce que de boye tant ota la bana tout ya quartier la tête nani ota la bana quartier la tête za na mwana malunga o to beta lisolo ta pa fali yo tanga bana pena yo tanga bana te a pa fali ba Jordan Kousa bazali faire rigole aussi aller quand quartier la tête papa to so la masolo tant que ba responsable to so le tant que ba responsable kaka ye moko musicien moko bolobaka auta wenge kata fakata kaka ye bolobaka auta maison mais kaka ye dolinge la so langa suli solo ya quartier la tête kaka ye so bolobaka yenda panza maison mais kendo sala maki papa beta masola bato ba sérieux o beta masola bato ba sala coup d'état te da mutuma ba sala wa coup d'état yo ngi to sola na masolo nae mais fali pe bazo le pour un comportement fali zela na expliquer yo ba ki avion Zelana expliqué tokota côté wana fali azana mabe atamo kwa sala profiter alonga quartier latin amema mutute agenda sala kese nae batunde balanda ya Rolanda baka babiro ke azwa kofi a détruire soit orchestre nae akenda na mutute de tous ala na moi respect soki kofi na fali babetana ki bakara na avion ngana yo mutana preuve azate parce que troisième personne oyo azalaki place kofi na fali baza na avion azalaki mokili yeba na bilobela mokili yebi na bilobela na aéroport ngamona za pété eza ba imagination ya bato imagination te non eza mokili tozara na aéroport il faut yebango ke eza ba imagination ya bato place fali azalaki na VIP kofi na VIP oyo basalaki na kati toyebi te peut-être stratégie azalaki ndenge mokili yebi ke toyokana te tobeta na carrière tobima ah bon mais oui oh mais n'habite s'il faut on peut ce message mon clé pas qui sinjo rokolo bani non qui sinjo on a pas ce message ni ya malonga parce que yé en vivre bongo il faut flatter héritier à créer héritier ba conflit talanjo akuta a boudé bina filé ke baka bina filé pesa que ça baka moko epola ya héritier des danger est-ce que héritier côté na qui sinjo ke de lobabilo ka bongo mais on est à point de vue est-ce que makambo qui sinjo azolba est-ce que kofia côté ndake lobabilo ka bongo pour deviner est-ce que vous pouvez se conseil bino beaucoup vous pouvez se conseil que Sinjora vie aux hommes mené ezama be ya ba vie oyo mutu mususu wa ke oba ke Njora lelo ndenga ya pepa kofi ti kofi asekisaka ye wana oba ke kofi azala na bakanda na ebele na sa mutema kanda par rapport à quoi Sinjora finga kofi omoni parmi bato ba rapport na kombo kofi ki Sinjora zobozi ba bato ba finga kofi à la mort on confie à l'Imbisaka jamais. C'est vrai ça. Azokala te wana rapport petit ama kendo déconner soute ma yebit oh. Yo si confie à fandara na tiba staff a confie pene fandara. Tala njo akuta comme na guerre na merveille rambo. Oh merveille rambo à niveau na ngate boy na boy. Ah, yo mutokenda okenda na olongwa quartier la tokendo finga confie ya rozana fali. Oh, on se comprend donc il faut boye bara koloba makambu. Qui sinjora zokisa mutema confie mbala ebele. Tela kenda pena BCBG asenga pena Jibenzembo ke na chanzembo na antitero jiba ah njora o chanzembo yo muto composer ka te bemba tabi vie na yembisa ba danseuse jiba bi la kisanga test siko la kisi test na di début à la fin ba ya kofinga kofi siko jiba mondi ah nzembo eza bien parce que na minute na guerre ezalaki entre BCBG na quartier la comme njora a composer nzembo ya kofinga kofi Jiba avec Njora nda yebi kofi très bien. Abi to ko bana ngoni vie, il faut ko bana tout je vais kolo marti. Attention marti, sur la place là. Papa ngubayo, yo papa kolo okati kolo. Oh. Tala na bisio nzembo mobimba. Yo kasi lelo soki to lobi kofi lo mide o sanga ki alimbisa Njora. Era yo ka nzembo wana o kisi Njora composer na album ya Jibe. Yo papa kolo okati kolo poko bikoko so yo bisanga siko nzembo wane longwana na album te batu ba efasa ngo pete ba kofi pe nandenga zana kanda na epanjore kolongwa enjo dans la liste bato sala kofi lo minde mabe ye pe na sala kofi mabe parce que yembela nzembo ya zandenge moko na artiste amboka ndenga yembela wera ve jaloux
yenjo akenda composer Kofi Nzembo ya Tudunai. Ah bon. Papa. So on lingi après émission na senga batu nyonso ba landa biso. Ko télécharger Nzembo oyo njo apesa et pas JB. Bon, yebisa nga siko Nzembo wana etikala ti kofia ko dae ti kofia ko zalate bato génération babando yoka ke botala ndenge Nzembo bayembela artiste moka za wana Kongo comme Kofi tande ba dénigrer siko muta comment Nzembo wana Kisinjo mais Kisinjo wana JBP Simba na ngosu te Esimba olobi Esimba su te Kisinjo wana kasi Esimba pete parce que yazo baluka azalaki awa mabe azalaki akekuna mabe gato de vrai ça yembela Kisinjo ati azalaki se awa chéri akei na ye alobaki nanga kozonga se awa osoma mbaya donc Kisinjo ane kutu mutu ya kolanda te moko aza na orchestre moko akimi bamusicien na ye bamusicien mpe babasa leader na biso nalobaki azoya ake na ye ko ake pene pa Kofi ko moko balider ake okoma n'importe tala wa leader ake okoma so porte-parole ya héritier. Ah bon. Donc il faut oyebaka makambo ozotuna très bien parce que nga sola na vieux jour moko na ese na bi vieux venani Kofi Olomide ve Kofi ko natindela pe na lien ya Nzembo wana oyo jiba ba danseuse ba yemba na epa JB asa ve na bi vieux ko ndeko zala na nchoka boye Nzembo ayembela oyo esa epesa ko kanda te tabi petit ko posa nga su question te pe otindeli nga su Nzembo ngo yoyebi bien Nzembo epesa nga kana me otindeli nga lien Nzembo ngo osoma bana donc soko ningo pesa pena Kofi méchant danger zonze mwana njoka composer la jiba pesa ba danseuse ba yemba tindela ngo Kofi ata na wacha mais pour na ko isa Kisinjo mais l'invité Ken Piana récemment on a total c'est le scrum critique sur Nzoto il a fallu pour pas abi a préféré na eni to salité papa to betara masolo ya bato bazana ba actualité ya bien. Mais c'est le hasard artiste musicien oh hier il faut côté l'association Boutalikasu c'est le côté l'association président avant Boutalikasu président artiste Basila avant analyste président hasard na analyste ni a comme net Boutalikasu analyste Ken Piana papa c'est le yebisanga sikoyo parce que bino bolinga mutami a s'inventé ye moko yebisanga siko tokene ti États-Unis ngana seleo totambola mundela muto balanda nani balanda c'est le pas artiste musicien ozomona ke maele no ekoti ba balanda seleo ya mutu na we ekoti ba mbusu na ye loza nango sute depuis na nene ya boskoke ngo anoela madie bolembo anoela madinga Ken Piana non ezalaka te il faut tout il faut ba ke omoni mbongo po yo ozatambola na nene ya mingi mbongo eza te ozatambola na nene ya trop $85,000 ya nani wana tellement kolo mbongo a déranger omatiko maele no kimi yo compare nga na seleo pe nga na seleo ata na bandala pamba bo nga na seleo compare nga na seleo c'est le abinisa mboko yo to yebi Ken Piana bonga na bouger mboko te na bouger mboko te bouger mboko na nini na bouger mboko te ke na kangisa na batu na fansa batu na bandako te ke batu ba boyo ke église po ba Holanda ken lelo so pena ba ke ne pas été zonge pas na lo ba clair na lo ba nzamba ali kola zo ka nzamba ali kolo ngamo konza mboka ya bisanga lobi petit na ngana benga ko moto likola moto na lo ba nga solo ya lokuta te président na biso président Fatia bisanga bi yo ngana mona ko oza moto likola moto ay parce soki na fandeli TV na Hollanda biloko sala kana bujaka te papa il faut bon dimaka batu au moins na mboko batu basala ba événement na monde de presse bazar oso comprendre zelate bino bokasala mutu soki aza musicien yende star yende akosala nyonso ve na biso Zak Laton sa star de Martinique musicien te Zakaria tondisa stade na pona émission aza musicien est-ce que c'est le na vie na eti akufa ton sa stade poni yo ozoboya ke nga alekisi lo na impact posi leo kalamini ta uti ozwa trophée na États-Unis awa nzembo na ye uti ozwa trophée Ken Piana nzembo ase leo scrap ozoboya lelo
nzembo ne uti ozwa trophée merci naboyi trophée wana te yembelanga introduction nzembo wana uti ozwa trophée introduction okende kutu nzembo musika te yembelanga ka introduction non eza nango suka na charte auti ozwa trophée yo ozofélicité nzembo na ye ti euti ozwa trophée yembelanga te toencourage kasi yemba kasi nzembo na ye ti koencourage eza konsome nzembo na ye yembelanga debi nango ebandaka ndeni nzembo oyo azoli trophée selanga introduction na oza aventurier yo nzembo oyebi te oza aventurier monsieur zela yembelanga nzembo oza aventurier parce que oza aventurier oza pede na wi nazobisa yo jazz abebisa yo papa nayebisa yo oza nzela mwana baleketi bakaresi bona ndenge moko nazobisa yo papa yo mwana mobali respect kasi yembelanga nzembo yembela tala ozomona sikoyo respect na boyi te yembelanga nzembo yembelanga nzembo ekoya ndeni nzembo yango eza na wenze otindi mutu asomba obe ndeni balobi kobetelanga te yo opesa sele ovale autre chose atrophée yo yembelanga kasi nzembo encourage kasi yemba kasi to encourage kasi nga ndimi to encourage yo yemba kasi nzembo ekoya ezapi eza nati nene yange baluka ye yeli mbongo ezoya te yo te tokenda boye te akima eza te papa yo soki olingi yo lobi nazo encourage baartiste te nga alobi problème eza te nakoti na molongo na yembelanga kasi nzembo yango yazwa etrophée nabi bien ke ekoya ken piana attend que mopanzi sango critique sur tokumisaka wera tokumisaka mbutali kaswa oyo bapesa mpena se leo opportunité ke asala biloko toyoka se leo naki ye moko boya mobali te voi mwana mobali akendaka abundi mpena bosentir mwana mobali abundi ndenge Bill Clinton abunda alongwe maison mare album kizobazoba ebeta danger aza basponsor ya bascole abeta bafarafara na bajibe bawera se leo asala eloko te concert nini ya danger oyo se leo affronte ata mutu farafara ndenge Bill Clinton asala bafarafara tomona Bill Clinton na fikin wera obeta awa Bill Clinton azobeta awa bakaboli public oso comprendre donc nga na comprendre bino te musala presse bo apprécier bozokoma bapede bino nyonso tu bino nyonso papa ezomona nako osola vwana ezomona nako vwana ezoyoka nako boningaka ndenge olobati mwasiti boyo olobati mobali moko yebima bazokompande keke na oloba ya solo moto nyonso ayebi keke na oloba ya solo nakosaka ndeni voilà Ken Piana je pense que attend que mopanzi sango critique sur nzoto ya fali pupa au jugeant comme nzoto ya fali eza déjà na 2 millions yebisanga artiste congolais nini awa na Kinshasa abimisaka nzembo totia ata dans 1 mois wakokisaka 1 million de vie totia 1 mois tolongwana na kofi yebisanga artiste nini abetaka tolongwana kofi tolongwa innocent artiste nini abetaka 2 millions de vie n'espace à 6 jours yozomona yokuti faut encourager fali oyo bafali tosala critique nini critique oyo bato balinga basala danse ya ngando abeti wana fali aza ekonda papa fali aza ekonda kuna eza place moto ya makasi ezalaka place banganga oyo baleki banganga nyonso place bazwaka ngando batie na nzoto ya moto yo mponaka prince bakali te ya na nzoto ya ngando prince bakali nzoto ya ngando prince bakali kotala ye boye deya balakela ye mabe bangando omonanga bangando mo batambolaka na nzoto ya moto aekonda te bon bato bakoloba mpe mwa yo otalaka loketo afali teke bangolo baa na nzoto afali bangolo na nzoto moto yo osalaka na bekonda loketo mo bezalaka ebouja neti moku ezalaka te mais bongo bato bakoloba mwa monotonie mwa plagiat monotonie neti ya ndeni na biloko afali nyonso monotonie neti ya ndeni
parce que on est avec les génériques net va générique n'y sortir avec les génériques net ya zo yemba na ye on comprend monotonie en plus yo ben loko za monotonie loko a bini danse bina mate a créer danse o ezala raté danse ya netikala ozala te siko monotonie siko par comment comparer on a type mort ya innocent innocent yo bina te papa nga mukolo bo obetela masola mwana mo boyo na rambo eza so innocent mwana neti innocent na fandi boye papa nga azo mwana neti yo melai bangi émission za ndimite ke yo yake ça normal nga pena mukolo na fandi boye ozu na mwana neti innocent mwana artiste musicien nana papa boye na casquette ki mwana wana che artiste musicien a futara batu ba billet oyebi na expliquer loko moko innocent zalaka même podium ina ndeko na biso artiste mboka na héritier ba oyemba siko rumba basala nini moi featuring so ya oyemba na podium basimbisaka ya micro ayembaka bi ayembaka te ayemba te comment nga azomona yo melai bang ayemba sans blague nga azomona yo peno melai bang sans blague donc il faut moi respect zalaka moi makasi parce que innocent China na casquette innocent il faut na innocent na place innocent aza musicien aza musicien arabe mettre Gims ba dadju papa to différence aka innocent mais ça rumba te papa totika ko papa totika ko innocent nde mona mettre Gims so simbise ayembelo rumba mettre Gims aza e bon mettre Gims ayembe rumba rumba mettre Gims ayembe rumba rumba ayebi ko yemba te de place ba ucha ba chanter ba bango bayembaka bana ligne na bango musu bayembelaka wo daju atanga na leki daju na yemba te bo yebi yango te ken piana onga koli na rumba na nzoto wo daju atanga na leki na yemba bosika na yemba leki daju na koyemba même innocent na koli na leki na yemba bosika ko tata na gamme ya pa moni musique innocent beta musique daju beta musique Gims beta na ko signer ngo na côté studio na beti yemba ko to nzima ke oui papa mais oui po le ba marambo sala te yemba po to comprendre que yo ko yemba oui tu dis bonne maintenant tu as un belo tu je vais bien na rumba na yemba ngo ko le kameta Gims pusika net nini exemple ba rumba zebele yo na ponela nga moko papa to fanda ko na ponelo nzembo ya kofi po ya fanda ko nzembo nini ya kofi siko e compliqué na yemba te bisanga nzembo nini ya kofi e compliqué na yesu na yemba yemba ta jino yo oza pede bien solo mais oui yemba yembi papa to continue omoni babilo msusu na lobi na yemba na oyokisa nde bamisien msusu soni soko olingi créer jour ozwi inoso tie awa nga naza awa esa biso sikoyo barumba mais n'importe quel plan lelo ntango okotala Koffi Olomide les gens de la musique na biso ko voyager ko beta par-ci par-là mais nayebi te ça remarque nga na sali azobima trop koleka ba weranson na ba JB piano ça dire quoi Koffi déjà kotala Koffi lelo so to bito ke déclare to lo ba clair Koffi aleke JB na wera na succès libanda mboka zo bombango ngasko elo ba na mitunaka ba plein na la succès JB na wera ba sala na mboko au Congo ekenda wapi ezalaka nango kaka communauté na biso ou bien ezalaka pene ezalaka en Afrique parce que ya Koffi tozomona ba preuve nango Koffi tina age abima kaka ozo comprendre il faut basala nini en fait papa basala nini eza déjà trop tard soko mitekaka déjà avant te na Afrique eza trop tard déjà trop tard quel piano mais nayebi te lisolo mama ya mama Chalamwana apparemment dirait te mama Chalamwana masolo na ye nalali na tiki yango bongo na nga napesaki ye kaka conseil ndoto ne aloti etali kaka ye ndoto aloti etali kaka ye aloti de moi soko oloti moto akufa oloti de moi ozo comprendre sibalotaka moto akufa te so oloti moto akufa oloti vrai de moi ozo comprendre soko bande olota bato bakufa seke liwe ezoyela o pembeni faut okebaka na bandoto mosusu faut osambelaka nzambe ke mpo nini naloti moto akufa ocomprendre donc na basansi wana nazoyebisa yo makambo ya mystique nayebi te keni mpe na fali pupa bauti obima kala mingi ya te bake tourne bakozongela biso ti na janvier tourne yango yo moni yango koma
Mais déjà, Fally Ipupa, aza le seul artiste oyo azobima mwa libanda mingi. Ndenge moko Koffi Olomide pa alobaki ngai na mwana ngande vraiment tosimbi musique ya mboko ezolakisaka na ba art ya boy. Fally azobima trop Koffi pe na minute o Koffi aza na Nigeria. Lobi pe Fally akomaki na Mali. Na Mali. Lelo Koffi aza na Nigeria. Fally aza na Mali non? Fally aza na Mali. Donc omona ke to community na de orchestre mo boka o ebimi o ebimi o ebimi o ebimi. Donc apparemment de na Congo mobimbe très gars de orchestre. D'après Ken Piana. Hein? De orchestre bazo bima trop. Fally na mi lobela ngoyo mo yozola tsaka be kana ngande na lobango ah papa lobage etikali de orchestre yo loba yozola tsaka be te ngabi d'après yo poto ta mona faire pas bima papa botika ko flatter bato bala na Guinée si je me te ko kendo beta ba production de to lobela ezate que fait à présent mo ba bengsi ba artiste ya Afrique to lobi ne producteur a joué le contrat to lobi ma ba contrat to lobi te que au président mo ko ça la fête na yo okete bongo te on s'en comprend. Bon côté. Mais n'habite Ken Piana polémique qui apportera ni la musique na biso. Bon, polémique est bon ni maramoto ezala na tanango. Moni guerre jibe na wereye. Moi polémique ane sala ki bien. Et pour ça qui pena bango moi liboso. O santé pena côté pena wera bimisi, côté jiba bimisi, o santé pena mo pepezo kende. Mais lelo c'est comme si musique yango ezo marcher sur na polémique était. Tout le monde bina fila bimine sans polémique qui m'a ramené qui est bien. Fallait bimine sans polémique qui m'a ramené zo qui est bien. Na yebi bozo tuna na zolandele nini. Mwana bina file. Azoba ba azane lokote. Eloko azana ngo. Akoyema onde yango. Azoba ba eloko azana ngo. Siko omoni siko nzembo wana kaka moko kaka nzembo moko wana. Et exemplaire ba bina fila profiter mbala moko et memi mbala moko. Donc monta profiter kana donc bina file soko landeli parce que nzembo wana nde loko pena o pesa e flash so landeli nzembo ali début à la fin bina fila finga na yemutu te ayemba na yega bikamba bolingo moko boy et pesa nzela lelo bina file makambu mais lelo batubele peut vraiment traiter bina file impoli envers Fabregas. Azala impoli ndeni yo Fabregas bino pas ni bolinga vérité te. Bozo batike Fabregas succès na eza par terre. Azotumola batu po azonga ta na mwa lisolo. OK. Na baba Fabregas a obeta te. Et à un moment mo be Fabregas a bloqué ki Congo a bloqué. Akoma ekutu na ba niveau pena ya ba concurrence na ba Fally a bloqué ki. Mais maramoto ezala tanango erobi ko maintenir succès nous na maboko te succès qui m'a rappelé mais comment na Robin Mundi beaucoup traiter Fabregas ingrat la télévision ko traiter na ko utiliser terme nini est-ce que ça ba image yango oui po kota la Robin no kota la Fabregas muto o azala moi maloba ya respect beleza Robin Robin po aloba biloko loba na vraiment il faut na fouiller na vidéo ngo ah bon parce que na on a mona te depuis na yeba Robin na on a mona vidéo Robin afinga mutu te voilà plutôt pas je pense que tout le monde a déjà vers la fin ben yo zo boya mamunga na lobby te na boité ba otala bisonde en tout cas c'est Pauline Lumumba RDC monde bambote belé vieux les hommes bata Angel Moussoaili Koko Rafati Makizembe Adel Djoko Bagou Danger chez John Anganataba vais placer du Ebio merci voilà un grand merci na bateau tout va disposer qui temps pour Rolanda Bisso merci à Muchiribara chambre de la monnaie Muchiribara monde nani sozo boira Muchiribara chambre de la monnaie omoni afo d'ici mobimba mutaleki bango tout na mbongo eza nango lipasa bambongo ndaleki bango nyoso na la Muchiribara esusu. Un grand merci aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Jason Makassi, là. Merci aussi à Hervé Lupusa, un Canadien de plus maintenant au Canada. Merci aussi à toi, Jason ici, un grand merci aussi à l'assistance à Valdi Tamboué, merci aussi à Mbouta et puis aussi à Badel Mbaki. Merci à l'équipe technique Mobimba et à la voix du peuple. Tout le monde bongo au prochain numéro.